okoki kozala organise boye. Ah, donc bino ti okolisi mpe mwana. Bebe na ngai prince. Bon. Nangaki mingi. Na comprendre décharge na oyo ebebi toni. Non, en tout cas ezalaka motu ye moko akoyeba kovalorize kaka oyo asalaka. C'est ça. Soki oza na organise eleka nango bien po mosala kosalaka wana ya journalisme wana eza métier moko noble. Na bakartier na bino soki ozomona Et franchement, je ne m'y attendais pas. Omoni na vie eloko osala yo mofo oyeba malamu yango nalingaka na nga ladi mabilama deux fois rasta ya américain ya na paris mosala na ye asalaka azoya a azotonga barene kabasele ata aza na matanga aye kinshasa mais ozosentir azalaka mokolo te azalaka mwa moke te mais nalingaki kaka façon aorganisaka vie na ye. C'est de même aussi avec moi, nazolinga avenir ka ya mwana nde ezala mpo mama na nga na papa na nga ti babunda nakoma lelo nasisa ba université natanga nakoma lelo nde nafandi mpe boye motu mpe ameli ata mwa mai ya malili mpo na souci ya vie na nga ezala bien yango naobunda mpe mpo na leki na nga na mwana nga prince nalingaki mingi. C'est bien, courage. Nga napesoka ba éloge ebele. Moni naa na mista na nga moko Zatararoi Spartakis, ye mpe alingako ya Zatararoi Spartakis, ye mpe alingako makasi azinanga. Soki oye donne na fona zonga na bafoto babi, soki oye mpena, soki okutani na dada international, kanga na bafoto tomona. D'ailleurs na passé ata mwasi avie na ngai Eliane Maila, vie Eliane Maila, mwasi nasalaka makambo ya décoration. Donc so olingi neti makambo ya badécoration comme ni Christelle, babengi Christelle déco, neti décoration ya ndako, faut salela promotion. Yazane na norme yo sikoyo nde il faut osalele promotion na site na bino. Ye babengaki entre lui et l'argent, ya pas une réunion nga mopesa ye. Rafingi wana motu motu na ngai banda na bakini. Rafingi moto akafuna mona elongi ya feti kanto esprit d'amour wana motu na ngai. Na kati ya yakendani. Yaza na Boston, azola kitoko vraiment. Babosi nyonso bazali lokwa ye. Na Roger Ndongala. Na Mali. Yakimani na Mali. So soki omoni ye mpe na teinture nakoma mpe kaka ondenge Mali yango ya solo. Kasi omona mwana ya mwasi te. Nde bacope na biso ezalaka wana, tolenda na kita na Mali wana, ye moto aye azwi nga, amemi nga na pale na ye, makambo tu nafuta kotel te. Asololaka. Ye moto ayamba ye nga. Toko moko no namona te Roger Tongala. Ah non, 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 so bazalaka ata misato ka nde toza na Raf Ngindu, toza na Roger Ndongala, tobati mutu moko kaka te yo te. José de Londres. Tinda bilele ya Charlie Malula Makopa wana suka wana mokili ekomi malamu. Somo danger. Somo. Omoni neti bana ndenge ozoéduquer mwana, faut kokolisa bango na éducation neti Viens, tu es fatigué. Balisi vambi. Mwana kasi mwana Roger Ndongala. Balisi vambi, namoni mwana na Kisasa, nasepeli na éducation. Malgré papa aza keyante, malgré papa aza te, mozomona bana c'est bon. Bongo nde faut kolisa bébé na biso. Prince, je crois à mon dessin animé, t'es allé à lembi. Attends, j'aimais pourtant les dessins animés, tu regardes les dessins animés. C'est bon. Ah, c'est ça. Qui abonnement on peut comment qui est la souka. Eh. Babu na ngai mpona oyesana maloba bien maloba. Omoni, omoni Fato, ngai nazalaki nanga na posa na yo koma banda kala. Bagunanga mpe ya ezali yo to yo nyonso koza bagunanga, mais sikoyo na bando otala nanu na bando étudie, nazalaki sikoyo nabeti bango sikoyo système ya libanki. Moni libanki ya batamaka nasali titi aotala bino makambo nyonso bosala na kati ya zamba. Fatou. Omesalaki okama monde mundele toyaka mundele nga baguna nga bamibali ya pembe nzambe oke Batista banda oposa nga obomba babota kano na nsima. Omoni ndenge alingako. Nga alingi oyaka universe moko. Te Fatou, boye ezaka bien. Omoni te nasali couleur, nasaleli couleur na place na yo. Yo lati elamba rouge, nga alati biloko mate ya rouge. Mama, mama nde aza nako ayeba ye pourquoi aloba ebonga mingimingi naosalela maloba mama bino nde bando comprendre te. Et puis à part maloba mama yo aguna ngai. Fatou, mama mpe azalaki nde na raison. Ocomprendre po bilengi oyo naozwa mpa na yo nayebi te. Akokufa mpona yo ye. Fatou, oyebi ke soki nayebani na ngai yo banda kala ah, nde na suka na ngai nde nayebi te. Nga sikoyo mobali ya vie na nga o oh, nini nasuki epai na yo bebe, je t'aime tellement. Omoni nga nalingi na nga suki moto abetela nga o oh, mobali moko boye oh, boye, nasuki epai na yo. Yo kutu apolo bosuki nga deya na misukelaki deja mpa na yo. Oso tolongwe a naosala surprise. Oh, ya solo. Ah, naosala surprise. Nazalaka fragile na basurprise. Naoyebisa o camarade na nga azoya, aza deya atinda ye deya biloko. Lil Kim, mwasi kitoko, ye na Sandra Putu, babi Putu ya basandra, batindi biloko, baoya Kin awa na vacance, ye na maître Loma. Obi maître Loma? Ah, Maurice. Loma. Ah, maître Maurice Loma. Baoya na badira makaya. Wana motu na ngai motu na ngai ya kala. Tozala na bango yango. Soki nalingi nasala surprise na omemo na maison d'habillement, osomba bilamba selon goût nanga, mpona boyi to bango bango baoya bazala bata biloba loba taka bacamarade ya ba José de Londres. Donc faut olata makasi, bebe na ngai, olata makasi mpo ntango bakokenda bafoto balakisi Bibiche Tuseku ya Lido Makanda, balakisi Michu Ngadi canolisation sanga bien. Soki ozondimanga te mpona te, eloko ondimelanga te yango songa na kokoma na bando nauti boma, ozondima te po mais nazoba no bien ke nakolo tozalaki na bacamarade na ngai oyo mister wana ko nani Hans Luzolo na badichesse na badoma ze babibi siara, bayaki bango tu nde bakendaki na boma, bainvitaki nga, tokendaki na boma, nakendaki kotika bango. Nga nazalaki wana niki epi ya moko. Tikaka babiloko mosusu, mputu, tikaka babiloko mosusu osalaka wana. So nga so naoloba no okroire nga te. Pourquoi so okroire nga te? Okroire nani? Mais nauti, oh, niki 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 niki, mais non, nalobi bien ke nauti. Sikoyo tembe nini? N'importe quoi. Nakei kanga nakangi foto na boma te. Eske eza obligé nafana kanga foto na boma bien nini? Ntango oyo ya boyo moko omona makambo ndenge ezaleli, nakokangela foto nini? Omoni yango petso, mal à la tête. Bato oyo natinda ye na boma ko ebe bake na boma, banda bada kolobisanga na kolobisanga, bazobenganga mpo conteneur fona bakisa 1000 ba. Donc eloko okangaka boye kwa 1000 $ beboni. Nino. Yo oyebi africain, badépense nyonso nazalaki nango. Et puis ndenge nasolaki na badéclarant, nasoli na bango, bayebisi nga mpo na conteneur 5000, nazwi lar, napesi napesi mbongo tunda ezalaki na comprendre te. Bapetro bazobenga ngai lisusu, napesa bango 5000 mpo normalement ezaka ba 12000 mpo conteneur. Mama Emilio Timba dos Santos moto atindaki mbongo wana na Yannick Makangila, abakisi su 2000. Mais soki osu 1000 ya nini? Mama, donc bino kaka boye, donc bomonaka lokola bino bomonaka bato ya poto nde batimolaka mbongo be nzete moko eza ya solo. Mbongo na madombo yango sa fete, oyebi soki dada luka mbongo, bato nyonso baza na poto bayebi nga na luka mbongo, mbongo ya mpasi ya nga na opesa mingi. Mais bato wana baza sérieux te. Pourquoi baza sérieux te? Baolinga kosa voyage wana yo na Patrick po bino moko kende boni biloko wana boya na obi bien sûr toteki yango na récupéré mille wana comme plus. Non, Patrick nayebi te, kotambola na baPatrick banzela banini. Patrick ya mwa mbala eza na problème te, arandanga combien de service. Natindaki bato mosusu oyo balandaki wana, baza calme. Lokola bakendaki na petit na nga Enisi Mbombo, Nisi Mbombo, mwasi ya mwindu ya Shoko Mimbola, natindaki bango na ye. Donc pas de souci, Patrick olaki ezwa mopepe. Eh, Kato, je te pose la question, non? C'est quoi l'intérêt? Moi, l'intérêt, ça qu'on a mabe. Pour ok, na Patrick au bois point. Patrick a beau fond. Nakoboya Patrick comment, bébé? Moi, je te donne 1000 dollars. Il y a un problème. Moi, on a fait ça. Kilo, il y a un mot, merde, pas en Angola. Wato. Bon, et atindela nga, abi dada sombela nga ba fantaisie na Angola et puis comme Non, nde napesaki ye. Nga na Patrick aza neti garde comme otambola bien, oza na bato no kuna, Alice ya fami, Alice ya fami aza wana. Oui bébé, opesanga confiance te po wana okeloba osala neti ozocontrôle ngo nde mwana mwa moke. Ba 1000 dollars, c'est rien. Branli. Problème? Problème. Yo yebi te que oza garçon à la union na Adams. Otuna problème. Toi na ko expliquer yo. Tokoki kolakisa biso esika ndumba na bino wana azalaka, parce que ngai nde nayebi ndako ya Batista te. Tozokende inde inde ti esika Batista azalaka. Esika bokoma okesa bolingo na bino. Eza nini? Mwasi aza lokola mwa bitenzi bazwi bakotikoti bilamba vimba vimba. Eza nini Branli? Pardon, hein. Naofinga te, me naoloba parce que onga naomona na famille na bino ekamisanga. Bolinga bocréer film. Donc azalaki mwasi, bozwi bopesi ye epa Batista, ye amina kufi. Ali bazwi bapesi ye Adams, yo mpe so ozwi fi yango aza na ndenge aza estra, bakela ye, basanza ye to nini monela. Blandine, toyokana nano. Natikela bino temps boloba na oyo waki nango. Soni nde moko. Est-ce bino nde boza na bapreuve ke biso okoma obima na mwasi ya grand frère? Nga nasolola na Fatu wana na telefone. Fatu. Nani ayebisa yo? Nani ayebisa yo kezaka ye moto? Nga siko nakomi kizengi. Nani ayebisa yo? Avant nake kobeta Fatu, na kobetelo. Kolanda pembe te. Azoyebisa yo. Mwasi no eza. Namoni okomobosa na ngai. Nga nde nazala na yo mobemi mobuna ya mwasi oyo baloli ye loboko, foka nalela ti yo yo nanga makofi. Branli. Wapi na te bino mibale omema biso ka ntina ndako oyo ezalaki ya grand défait, grand frère na bino. Bokesani. Te, me tokutana Fatu. Tozoluka Fatu. Oyete bino bosalere Fatu aza na Matadi, Fatu aza na Matadi, bino bolukele. Saka nde oza bozonga ndako te, Blani, totambola bambongo. Totambola bambongo. Nde toza. Obona décision noti bona otambola wa booluka ndako, ndako place Fatu avandaka. Ti totambola boye. Mais Fatu akoma nde deya na Matadi. Toke Matadi boli mpo obouge na yo te, so bango babanga mpo ya mwasi na yo, ye aza mwasi ya grand frère na yo, donc nga una nanga netre, obouge na yo te. Omonana te, Blani, tozalaki na baabsence te na bolingo na biso. Omoni makambo ya bolingo, tomema yango te lokola toa na camp, lokola toyekola rei militaire. Yo, combien de fois na explika o na explika o te ke ntango oyambaka mwa mwasi na telefone, ezalaki mwa mosala na biso, moto ayambaka yango? Non, non. Nayebi voix ya Marie Jeanne Bolole na bien, aloba lokola bangala. Mwa mwasi ana bitende, aloba ta meta aosola nanga ko menace na telefone yango. Lelo pantalon oyo. Aleki biso nyonso. Mpasi na bino eza ya ngai. Omoni bino basi bakotela bino mingi, so na bino amekaka osala eloko moko boye oyo violence. So osali ye, nga na kokota yango. Broli, so mekosi na grâce nga na kokota. So osili bango, nga na kokota mpo nga nanga seme na bino te. Nga nalobi te nabona ngo osala. Tokende lokola bakosalisa motoke, bango nde baoberse yo. Kende kotika biso mpo mwana bitenzi bakotisa bilamba. Lelo pantalon oyo olati, tokokɔta mipende 4 biso. Boli, tokendaka kotemisa biso boye. Na banzela nanga na okende. Okase banzela wana, Broli, mpo nga okasango wi bonyonga makopi. Okete, Broli. Oso naleka mobali na yo. Okete. So naleka mobali na yo, naleki moyo, miso na bango ekosa yo. Osaleli Miso na bango ekosa. Osangeli te mpona okotu yosaka na grâce yanga te, malembe te. Totika no baje ya nzoto ko, totika no baje ya nzoto. Bon, tokei na malembe. Kadi na wuta boye, moyen nazonga. Bobi namema bino ti namema bino boye. Seke outi kuna, toke boye. Obe buzoba. Mwana aza yaya na yo, mwana papa no, mwana mama na yo. Moni mokilo nde totambola boye, esamaki na liloba nyonso tozomona na se na moi ekoleka, kasi maloba ya Nzambe ekoleka te. Okomi pasteur? Te, nakomi pasteur te. Oyo mokobanda mambu. Soki omoni nga naza boye, naobanda boye mpo na ye natalisa oke. Kozala na se na moi na baboti te lokola tovivre na monde Angola. Yo ya nango oza moboti na ngai. Yango nalobi te yaya. Omoni makambo moninga na yo asali na kolinga ezongela yo te. Mobali na yo akoma papa na biso, akoma mama na biso. Eza nulle part na monde entier. Mobali moko bo abota na yo te, azwelo villa ya boye, atindelo mutuka. Ya eza ba jete. Nalingi nayebisa yo boye, zwa kimia. Oyo nyonso esi eleki eleki. Wana omoni balingi te tokoma na badifficulté vis-à-vis ya comportement ya camarade. Yaka te. Nga respecta mobali na nga te. Mambo oyo Fatou asalaka, yango nga nasalaka. Fatou wana vie na ye, Fatou wana ba désordre na ye, malgré camarade na nga. Fatou tala na écart ya kombo ya A na F. Différence mulayi na kati ya lettre alphabet. Okangamaka na ye. Nakangamaka na ye mais ye aza ngai te. Comportement na ye. Tongo midi po. Ya kapito oza deux personnes différentes. Nga nde na boye nga naza Ange, ye aza Fatou. Soki mabe na ye nayedaka camarade na nga azonga na nzela lokola alingaka oyo ye amonaka asalaka yango nde eza normal. Nga na kokokoma ye te, nga na kodecevoir mobali na ngai te ke auti mboka mosika kuna 8000 kilomètres aye awa apres na decevoir ye mpona camarade na nga. Yo nde ezala claire, loba na ngai ke loba na nga soit ndenge mama apesaka mwana na ye toli, soit olobi na ngai ke na éviter ye ou bien nini, yango opesaka okomi. ba Nga nalobi boye, omoni dans 2 semaines faut kabwana na camarade. Po nde mobali no azoya kolia na biso eza ye, Snell na biso eza Ba ye, kolia. Régine ezo na biso eza ye. Alors faut éviter ye po yo pe na mobali na yo bozala bien na kati ya lupango, na kati ya ndako oyo. Makambo nga nalingi yo ozala nango, ezala te ke bato ya libanda ba bénéficier, yo leki na nga ozwa yango Abona te. tandem, Na- eh, Ok, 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 Na ok, yoki. ok, ok. Après, tu azala camarade na ngai. Po même ata lelo ntongo obala ngai awa, soki abi abala ngai, Fatou ozalaka na feti. Te, o, mais obala yo, bo, Fatou ozala boke na ye te, mambongo na oboya nde yango oyo. Soki oboya yango, okondima nga nalingi. Kabwana na ye. Ntango mpo omonaka ya yaka, ah, soki olobaka mpe bona misu na ye. Soki akabeli yango ba deux tembo, ba trois tembo, alors obosana ata koloba. Te, nazo comprendre te, nazo comprendre yo te. Sikoyo nga nakomi mal à l'aise, nakomi traumatisé na niveau moko boye, je ne sais pas quoi dire. Sérieusement, nazoka pasi, yo oza grande sœur na nga propre. Ngai na yo makila moko, mais qu'est-ce qui ne va pas? Ozovanda na leki na yo na ndako, olobaka rien, oza na problème, ozomona oza na ba soucis, eloko moko ezo déranger, ozobomba ngo ya yo moko mpo na nini? Siko à quoi bon tobotama yaya na leki? Nga na leki na yo, pardon yaya, soki nafukama na fukama. Yebisanga vérité, c'est quoi ton problème? S'il vous plaît, yebisanga, pardon. Pesa pe kimia na motema na nga. Na perdre. Musi bongo. Oh. Na perdre bwani. Mama musu na biso. Na bondi bitumba makasi. Oyebi jean frère Bwali akufaki. Mwasi na ye. Sala petit na yango bapesaki ye petit frère ya Baptiste. Bwali te. Meme naloba nanu e. Mwasi ya Baptiste abima mpe solo ya Bwali. Nabundi bitumba na se nyonso na se boye na se ba désordre. Vraiment mpenza na santi nde naza boye natikali nakoka soki kobunda te. Sikoyo, pardon, hein? Tozobeta mwa lisolo moko eza un peu bizarre, mais ezobetama na facilité. Grand frère akufi, bapesi oyo alandi ye mwasi, allez, oyo alandi ye wana, David, omona te ke c'est vraiment l'abomination. Est-ce que ozobake makambo ozoyebisa yango ozobunda wana? Eza te ke beau-frère abotoli alingi mba, akam, ami na yo, to beau-frère azwi mbanda moko boye, oyo oyebi, mais non, ozobeta nga lisolo ya bosoto ya famille moko boye. Ya, pardon, pardon, hein. Nayebi ya kolinga, nayebi olingaka mobali na yo, mais pardon, moyen naza na partager na yo douleur wana, mais pardon, s'il vous plaît. Eza pure, pure, pure bêtise. Alors, tika. Nalobi tika bof. Tika bof, mon tika ye, tika ye. Nayebi, mais ekomi na tokomi na étape moko ya pasi. Nalobi tika nabi aza mobali ya vie na yo te. Aza mobali ya vie na yo te. Soki aza mobali ya vie na yo, un jour makambo ekobonga, akosala nini, akozonga. Mais yango nalobi oza mwasi kitoko, tika kosala makambo oza mwasi. Après tout oye mpe aza mobali ya liboso oyo asanga te na vie. Oba wana bakenda ndenge nini mpo ozwa yo fana na ye. Motema kanga motema, kanga motema, ça va passer. Okomona ke okozwa mobali mosusu ya bien, bokobalana, bokofanda, bokosala foyer. Naboni tika eza famille ya kindoki. Naolinga te ndeni okolingaka mobali oyo aza na famille. Pardon, pardon, nga mpena kolela oyo ezosuka awa, nalingi olela lisusu te. Non, souffrir. Au fond de mon cœur, je souffre. Non, comprendre. Nga moi tipo atielanga place mwa faux, atielanga place mwa faux. Bonga na expliquer oke famille ya bandoki, vraiment okotika famille ya bandoki te. Bébé, ça va? Boni. Boza bien? Ouais, nga pe awa, ça va. Non, nazo na mwa naza na mwa angine yango nazokanga te. Makambo nyonso eyeleka très bien. Ouais, petite sœur mpe bayambi nga bien. Accueil ya bien, makambo tout bien, mais kaka mobali nazomona ondire mwa genre, mais dans l'ensemble ezoleka nango bien. Bandeko ya Lidia Kwama, oui, bazwaki biloko na bango ya Véronique Awasianga mpe mama Boboto mwasi ya pembe, bazwaki bazwaki biloko na bango. Farel Farel Nteni oyo ya États-Unis, kasi otin biloko neti lelo nano atindi moto te mpo adresse opesaki nga wana, nazwi temps ya koluka bango te. Rolin mpe ondi Rolin aza na Brazzaville, ye biloko natiaki na boma te, atiaki yango na Point Noir kuna. Rolin Mangala soda poto, ye atiaki ya ye kuna. Mais chéri, c'est bon, oui, ye apréféré ne na Point Noir. Rolin Mangala mwana. Oui bébé. Tu parles avec qui? Tu traînes? Non, non, Solana maman, je parle avec maman pour na petite sœur ko. Mais il a fallu aya pour to kita la tante. Ah, ekati te. Ba crédit na bango. Te bébé non. Ba crédit na bango ebi kaka. Mamungi nango ozomona. Eh yaya, kokamwa e kitoko e. Sifa, so nayebi so modele akomele alokwa moto akufeli mobali abetela yo te na Dams bazala su te. Se makambo elekaka na kati ya ndako wana, nayebi te. Papa Kulutu abengaki ti. Koko échappe nano te. Papa Kulutu abenge te, okende nango na Dams omoni kaka boye azo koéchappe ngo nde eza bongo. Na Dams bazala su te. Meta akoma asala 2 semaines awa aliaka te. Donc mobali, mwasi akufeli mobali kutu bien. Seke yo kufaka mpona bolingo ti lelo. Tout justement nayeli mpe wana te, nayeli bamakambo na nga mpe oyo nayeli bongo oyebi yango te, bamakambo na nga. Yo kolosi yo. Mama, eza bongo naye awa ti présentation. Wow! Yo nde okweyano na kula bien, okutana mobali oyo naoloba, okutana. Nzambe nzambe jour asunga nga nazwa mobali nakutana mobali fani nabeta yango te mpo na nini? Moninga ya na nga mikolo a partir ya lelo nzambe esunga nga so nakutana mobali mobali wana aza lokola mobali ya sifa aréalise oyo nyonso akoyebisanga nga kutu yo mais est-ce que batiako ata shi na nzela Mais bozosambuye boye mpo ya nini? Yo ndenge oza wana, yo so ofandi na ndeko na yo, okopesa ye conseil te. Combien de fois nga napesa ye conseil? Donc ti omoni azongeli mwa joie oyo grâce na ngai. Ma chérie, betelanga mpe makambo wana lelo kaka eza nini yango? Longue histoire. Longue histoire na nini? Mobali oyo biso toyebi na kati ya famille, fiance oyo biso toyebi, papa kulutu na poto ayebi ye. Nga kutu nde nayebone, nga kutu nayeba, nakanisaki ke biso tozwa fete na nga, na yo peut-être tozosangisa. Hein? Ngai eloko etikalaka nabenga maa kulutu Yvette Kindula Kabwiku. Na ngai nabenge Nzambe mpo ngai dai nakota na famille oyo ya bino bozwa nga motu mosusu. Famille na bino nyonso bayebi nga, mama kulutu ayebi nga. Na ngai nabenge na informe. Allo maa kulutu Yvette. Leki nde aza awa alingi amiboma mpo na mobali. Avant yabenga mobali ya maakulutu, avant abenga nani mwasi ya ya paakulutu, nga moko deya nabenga paakulutu nayebisa ye na bapapa tala boye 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 yo ndo omona te banimero na ezali koleka te mona ebeka te mosu okende bachine na yo ekoma moke moke avion moke moke avion. Te, nayebi so omoni soki ofanda na ye mwasi nyonso oyo abonga libala. Nga naza contre makambo ye azoloba na nga. En tout cas nayebi makambo wana te. Soki bino bozoloba na nga ke baboyi ye, na comprendre te justement. Adams akoma zelanga na info moni Adams famille na ye mama na bango aponela Adams mwasi défunt grand frère na bango na kufa wana oyebaka ye Batista mama mama alobi tellement ke babala ye fille wana mbongo ya libala ekokokende pamba te selon coutume na bango il faut fille wana akoma mwasi Adams eza coutume ma chérie sifa moni nde toviva boye ekolo na ekolo eza na coutume nango e baréalité eza ebele na vie donc Adams ezali na choix te. Mais na façon alingelaki leki na nga, en tout cas vraiment façon oyo alingaki mama mosusu oyo elekaka nakofanda te kino na raisonne makambo wana ata na wabiki nasala effort na raisonne yango te eretombaka toujours sur nga parce que Adams akomaki fiancé na ngai makambo ya coutume ezalaka kaka dépendant na bekolo uniforme te faut tosala uniforme wana eza libala nga aza mama na bino apampambobinombala ngai kamvu bino boyebi yango faut tosala uniforme faut esala bien uniforme ya famille. Nasololaki wana Astrid Umba. Nayebisi nga abi na eza na nouvelle mpona nayebisa bebe na nga abi na nga abi eh, c'est une bonne nouvelle maman, ba nouvelle ya bongo. Oti boutique osombi nga bilamba? Non, eza kutu bongo te. Eh, makambo ya boutique kutu te, eza makambo mosusu ya makambo ya vie. Ya makambo ya vie. Ya makambo ya vie bébé. To voyager? Non, même pas. Nyonso na otuna mpo okende na ngai oyebisa ngai. Bongo omema omema ombambombo eza likambo ya bien. Te yo ozala kosi olambeli nga sauce na ngai na o surprise. Nde eza boye nakendaki hôpital nakutani na docteur Succès Kasongo. Oyebi docteur Succès Kasongo wana alobela nga nakutani na docteur Succès asaleli nga ba examen nyonso nde naza boye. Chérie, chérie, koyebisa nga te imagination na nga ezokende kaka kote yo olingi okende wana. Nayebi te so yebi ekomi deya place nga nazali mais. Chérie, dis-moi, ezala oyo nga naokanisa. Nde eza boye. Naza na na zemi. Je jure naoyebisa yo. Donc docteur abina asalisa makasi te, nasala bamouvement makasi te, nde eza kofo nazalaka mingi makolo likolo. Donc mwa mosala na lokola nalongolaki ye. Fatou de moi. Eh chérie. Sikoyo nde eza boye nalongola ye mwa mosala wana mpo ande olobisanga makasi. Kofo nazwa mwa mosala mosusu ya sika asala bamisa. Oui oui. Oui, oui. Mais chérie, c'est bonne nouvelle. Surprise pour la maman. Tu m'as fait une surprise là, chérie. Il faut tout le ballon capable. Non, non. Il faut tobenga. En tout cas, merci na docteur na yo Succès Kasongo Mobutu. Le problème c'est quoi? Dans la vie, il faut vivre dans la discrétion. Moni mokili eza mambo ebele. Chérie, oui, Tala je kaka sais. navanda na Baptiste ata ebele mais akoka kopesa nga mwana te. Ah. Yo soki opesi nga mwana donc na pire esprit. Garçon de chance moi. Soki na pire esprit faut tokende yango na calme bato bamonaka po. Oui. Cadeau Oui. non na mbale. Oui. Nalingaki nasololaki wana pasteur na ngai, pasteur Lebo Kanza nzoto eboya mbindo elamba na elamba. Ah oui. Ah, yo Ah, bana oui. na Ah, oui. Pasteur Lebo alobi na ngai, dis à ton à ton mari que il faut kozala na discrétion, asala nga ba prière tata que non bamonaka mwana. Jitoyebisaka mama ye Ah, ti, ti, aosepela ti. makasi. Chéri, leli okomoboya mama. Te, namoni Ezali mama kaka, te. nabenga Naolanda mama, nabenga mama. Omoni, eh. Naolanda maloba pasteur na ngai. Omoni pasteur Lebo Kanza, c'est un grand homme de Dieu. Il sait de quoi il dit. Donc quand Ah, il dit pasteur na biso to pasteur, ma pasteur na chérie. biso chéri, yango eza ya yo Ah, te. voilà. Nde eza boye, soki omemaka oke sokolanga mpo docteur alobi na telema. Chéri, opesi koko exagère. Na ndenge ozalaka, Ah, omemisaka mpe na zemi. Memaka. Na zemi mpe na ngai na komema yo, chéri. Eh, nabandi na komema. Mama! Wa! Mama, eh, nakokufa te! Bato balingaka bongo, eh! Ah, vie na ngai eh, ya Jani, Jani Fai obwakisa peti na yo eh. Ya na nga masolo non tosolola nde mingi na Anse Luzolo. Ah, d'accord. Boni la brine na bana baza bien moyen te vraiment. Ah, d'accord. Yebisa Succès Kasongo loba na ye aobeta mabe makasi. Eh, ya Jani oyebi ke nga na okamwa eh. Ah, TV po to ekaboli biso. Eh, yo bongo nde na nga. Eh. Mama eh, ya na nga moko. Ngo masolo ntina abetelaki yo toujours wana na ndako. Mwasi oyo bapesa Adams, mwasi ya grand frère na ye oyo akufa. Ye wana. Eh, kolo yango aleki boye azoseka. Asholi biso, aganya déjà. Te, yango erataka te, erataka te, naokende naoki ebeta ye. Tala, Tala, omoni nakofina ye. Boni boye, eloko te, eloko te, te, babiloko te. Yokende osanga na bambanda boye. Yo fanda. Mwasi oyo na benga kozonga so Adams te. Na bambala na yo na Chéri. Quand un aventurier tout fait. Bébé, ti, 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 Niki azobenga, Niki Poutou abengi a confirmé que akenda ne boma te, aza na kini, nga na kamwe. Somo chéri. Eh, Serge, libebaka bapite chéri. Omoni tina nde oza boye. Soki osenga buzoba wana papa, nakosala mabe. Olakisa oke na sirène. Nzambe ayokanga. Oui, Nzambe akona ozoyi biso vérité. Ka nde naonyokama na boza eloko te Serge. Nazodala eneyanga tendance naofula yo. Osalanga buzoba papa nakoboma yo. Naza eloko te, oyo eloko te. Oza eloko te, oyo eloko te. Kotika biloko wana. Moso omona mwana tozalaka baesprit e yaka mpo na paster na nga moko apesaka nga baconseil Gervais Mbaya na Caroline. Na Caroline du Nord, nayebi te Gervais bien pasta na nga. Azalaka na kina Akobe yo, porte yanga yo. te. Iris Mbumba Obama mwasi ya pembe. Aleki ntaba na nku. Mama, eh, bonsoir. Conseil Quand on na ye- parle de nous, on va saquer, hein. Conseil na ye nde ekangaka ngai. Eh, soki Iris Mbumba te Obama mwasi ya pembe. Je m'excuse, je suis enrhumé. Hein. Boma ezalaka nde boye boma wana namoni bampakasa bapa pakasa mobesu mosuneli ezalaka Mokili mbanga taba ye. Donc namoni ntango sava me nzela mpe banda boma ntima tadi c'est bon mais eloko nabangi kaka bavirage na barafe oteli kote na bino. Betela na escalier, oh. Namoni non natali mpena na bino makambo lide ya kwama alobaki na ngai ya santire ke ezalaka bongo. Ngai mende kokanisa ntango nde tovandaka na bazoloba na boma boye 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 Véronique awasianga mwasi ya pembe donc ye mpe abetelanga abi ntango nakende na boma ezalaka boye eza oh, na kamwe bof. Mosuni ya mpaka ezalaka nde rouge ya mobesu bongo. Tu oderange biso Et puis na makila non non. Aboniko. Sikoyo masolo ya départ eza ndeni. Après lobi déjà nazokende. Toyebaki toyebaki na biso papa. Omoni nga tendresse na molangi ya pembe. Nyonso osali. Oui, oyo mobali aleki na ngai na obango to oya na pouvoir likolo na ngai te. Niki Mputu. Oui, c'est ma petite sœur à moi. Oyoki nde oza wana okenda mwanda te soki wi soki boma okenda te soki boma okenda na yo te oyebi nzela boma te mais loko ezaka mpasi po nasali leki nanga ata komi te ata pondo apama natindeli ye te mpasi nanga tendresse yango wana ozoloba nanga na miso mobali na soki niki aye awa asepela te yo nzoka na mwana mama na ngai te ngai ko yaya boma boma okenda te Niki Putu aza au courant ke okenda boma te yaya no ndeko na ngai okenda osali na boma okenda otika bami na ngai we pondu mama pondu boma tia pondu elembaki pondu elembi bapilipili okozwa maladi landa bafi ya kisasa batonda na basida na bango na banzoto. Oui, baza mpe na baso de piste landaka basi ya kisasa. Na vie il faut zala. Basi ya kisasa baza mpe na mibali na bango baodistraire yo pour rien. Et puis il faut zala sérieux. Non te yaya fana koloba na zala nga naza yo nayebi bana etonga tobeta Iris Ndumba Obama mwasi ya pembe abengi alobi yaya bosurveille mobali ya Niki Mputu bien toyebaki mwasi ya pembe aleki conscience te yoko prendre conscience te pourquoi otrahi petite sœur nanga mpona nini wana tela minu na ngai masha menu niki wetu niki butu wetu. Oh non non non, c'est pas possible. Papa, lokuta ezotambola na misu na yo. Sikoyo yaya tonga tosomba bapondu topeye bambika. Nde na esante na yo namona aka tete molio amayo. Mama, nobani mo ba tete oyo aye ne oye ma. Kasi yo baba yembela aho okosala ah tano bina mo hate na sọ̀rọ̀ mutu te na esa ite yọrọ na sa nanu na nimba ba on na sa ma ah na bete with ima as personal vertige. So oyo mo aye mo ne ese ba pesa oyo te uno pesa mama na mani na mo aye awoyo e iwana e o e pe pe novela so ayo omo ekota so oti adili mas ena nani oti lelo ozobenga kaka obenganga nouvelle novela na iba sama banda a banda a yo o epoto tika ye na botika ya ya oyo oh ai ndeni nia ah wapi mama na na wila se wa to na sa na butu a o novela ke poto ah poto changer na novela e poto e changer aïe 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 sikoyo olobi bongo pwani pululu ata yo moko mo yo po e poto bongo sikoyo nakokende poto te ngai na mérite okende poto te o e poto e changer oyebisi na mama yo te ndize mas e mas also e una oke bana mne zala nanu calme zala nanu calme yo oza ndeko nanga mama ayede novela aye ye on est auti poto nzo a ene ye aza a novela yo ozochange te mapulutu yaka nanu mwana na nzambe o mama mwana ye a epoto nga na oti Koti asaka ndeko na mwasi na ndako. Olobi nini? Tokota na ndako. Tovanda nga. Bandeko mwana nga mwasi mama. Otiki mama no ndenge nini? Tetala na eloko elongoli yo biloko na bino minene minene kolata koma na kokoka te. Ndenge nini nzela eleki ndenge? Eza bien. Pululu e. Pululu. Otali nano kasi kasi kokoma opesaki nde ndenge nini? Pululu, mpo nini osalanga boye? Koyaka nani makambo nyonso koluka Pululu. Pululu e. Yaka nani? Bapasoli mibale atiki moko. Opasoli mibale otiki moko. Mais pululu yo mpenza ata yo moko na saki nango ke koluka nini vraiment? Mama na ye na mpo sobo oyo neti omulo yo a mosusu a ntango yo wana ale ya yo ntango oya bazwi sa na batali so bamoni oyo nde zuwa sikoyo yango Sikoyo moto yango otala saka yango eza yo. Moto otala saka yango eza yo. ebandi pardon, change mpe ozokola peti o nini yango ka Kola na ye te oyebi ndeko no ndenge aza. Azalaka kaka boye. Nayebi te ebi tata mwana akufaki tatika kotika nga na mwana oka boye. sonola so omisami oyo te ngape okoya moko na kobengisa okoya poto olema lamba olema okoma obeta miziki. Nasala mpe nani na musicien. Akoma musicien, akoma abeta obwakanga na badekale. miziki te, eske ezalaka vraiment? Ye bozala mposa libala. O ndeko noka moko. Tata na ye obenga wana baza alfosa mabala. Oti atesi oyo eti. Pululu, pesanga nanu te. Mama, poni olembisanga boye? Nauti oya naza kolemba, pesa nanu. Yaka kovanda kosala nango eloko ata kopesa yo. Nga kutu mutu abota yo namekisa mabele okwakaka nga te. Baninga bazoyembaka bamama na bango kaka kotiaka makelela. Yo moko yo moto oyembaki yango aloba ti basi bayembanga ye moto ayembanga totika oyo wana. Yaya boni boni mama na yo sikoyo voyage yango eza mokolo nini? Mama, nga naza na 2 jours awa. 2 jours bongo mama no azotinda yo mpo na oya makambo ya voyage alembi kobenga nga ndeko na mwasi na telefone mpo alobela nga ke yaya ye mwana ye wana azoyaka naluka ata mokalu nakwanga nakokone mboto. Sikoyo oyibwenge eloko te okokendeni. Mpo nini ozomitungisa mpona mokalu nakwa? Okosepela te ndenge omoni mwana no aye boye aza mpe na voyage, ozomitungisa nanuka mpo na ndeko no. Mpo nini? Natungisama te, natungisama te. Tika nanu, sepela nanu ke ngai nazo voyage, ndeko no mpe azo voyage. Okosepela te? Eza déjà honneur na famille na bino. Nasepeli. Ozokende poto, ozokende poto, ozokosali na poto. Mama, oyebi vie toza nango awa. Mama, ngai natangi, nakende kodévelopper makambo na ngai l'école kuna. Bongo oke libala te? Nake libala te, nake makambo ya l'école kuna. C'est Soki bon. ke libala emonani mpe tosepeli. Nayebi ke libala ekomonani. Motu esala te donc nyonso eyala te abi na raison wati imuta ntango omi oetanga naza ana oyo oetanga zala mpe motu esala. Oyoki ndeko na mobali ndenge alobi? Yo moto omonake motu esalaka te, motu motu esalaka te. Yo wana alobi no makambo ape conseil lere okokóma kuna okoti na banzela kilikili obosani makambo okenda kosala. Soki ozwi libala, libala babatelaka yango, ovandi na libala na yo. So mpe l'école, landa l'école na yo. Yo momoni famille ndenge eza, mais kobosana te obenga ndeko na mobali na poto. Mama, aza ka ndeko moko o ngai naza na ye na vie na ngai. Olobi yango. Nde nini nakobosana? Et puis akomi da musicien, il faut akoma na poto te. Mama, omoni ngai ndenge naokende. Eza polele kuna te, eza polele te. Kanga na okasi. Eza ya okanga. Kanga pa ote te. Mama ye napusi na ngai ye oyeke yo oleki na Adams. Et franchement, Adams ayebi te. Mama ye. Eloko osalaki ngai Monsieur. namoni ndenge nakomi na lola naomona sikoyo baangelo ayebi te ye mpenza nazongi bebe bebe chéri tika pardon oyebi ke na famille na bino mobima yo nde oza fin ezali ya na bino akufana elo te Ah, adams elo te eyo oyebi eyo obombanake epena nga siko boye mwana nakomoka soni mama e pardon yo afin moni yo papa catalogue ya mibali na nga omoi parmi bamibali ya pembe nalingaka lokola bakanika ngudi na londres yo mpo leki e nalobi na pese eyo asa zuwa nga nalinga nalinga baje wana te ya kopartage apartage kaka ndumba wacher okei wacher ya mwa mobali Nasolo. ele pako nayebi naokoseka ke naokenda ntango oyebi tokokenda biso mpe na mama ete sa bien te yo kende ka ozelinga Te, alika mpe nzela moko. moso nake bongo yoyika ana mpe yo totambolaka mpe na nzela mpe biso olingaka mabe Eh, tala moi mpo na yo nakokufa Moi mpo na yo. mpo na yo e Ah. nakokoka te mpo na poli nakoka mama nzambe nanga ezawa Ih, elenge eza mama ya mibala pembe nzambe nanga na asabino e mama tu yo siko nde oza kwa kafuse par rapport à dams yo a blanc cassé moi sikoyo yo oza lokola siko mondele na bino nyonso akenda nzambe nanga nakufa Ah. Ah, moi yo oza sikoyo lokola double li obi double li Coussin. double li bambeto ya pambapamba te wana ezalaka moko yo sikoyo oza double Cheval na nga, lobenga, banganda moko. Ah, ah. Yo kende, ozwi ya chambre na biso wana. Opesa chambre wana ofandi osokoli mwa fraîcheur eh? Ya split ekoti. mosakata yo nini yango otemi na kozi okengelakenge okengela te Ve. Yo mwenye akengeli. otelemi ozokengela ozosala soki nini porte ve na yo yango wana yo otelemi na Te, ngai nanga kuna te ngai atemi nanga kaka na medite na ngai ngai sinosali kaka se oyepa ve awa te Eh, eh, na bamasi ebele bakoto te Eh, yoki kuna ape na ngai nakota pa vie mais nalinga nde nabenga ye tv aza te aza te aza te Ah. bengi ye te te me tosolai na ye tosolai na ye bisa ngai na te aza te naleka aa te yango naokoma kaka na wana te aza Yo nde okende te opale, aza nde te aa te koya na ye ta mosusu ba 18 h 19 h nga mpena na ozela na ngai ti heure nyonso oya 18 heures eza problème te nga mpena na velo na ngai ya bon yo yebi adams ndala tala aza kuna te. ngai nga na ozela na ngai ye ti heure nyonso oya nga na ozela yo okende opale Te, ngai nayaki palais mais naoke su palais te. Okeluka palais te, naza kuna ozela. Yo kutu wana velo kutu yo kutu okobeta batour. Yo mpo kozonga nango, okozonga nango mpe palais esani. Mamnyoni. Ngai na baprogramme na ngai mosusu yo ngoti obakisa ngai programme. Siko Muscador yo ozokende wapi? Boyoki. Muscador ozalaka na verité. Naza de na verité na. Bolingi verité te. Oyaki na oka pa vie mais okosa kosa. Boyo yaki, yo yaki. Nga na biso verité nga na pa vie. Mais vie aza te. Tant moto aza te, faut luka place mosusu akende. Ah, boso moto aza te nde nakovanda te, eza ndako ya vie na biso. Ah, bon ndako ya vie na biso eseni. Vie asakufa kala wana moto tokoma gérer ngai yo vie Adams. Eh, sikoyo eza problème. Ah, tokota kaka lokwa deya tokomi tokota kaka. Epa bapaya bayaka mpe boye te. Faut yaka na programme. Osignale apo ye. Lokwa yo okota no te nga koti. Yo kaka si te. Nini? Nini na biso tokota yo olingi na yo te kende parle olingi te oza na choix te. Nga na ekuta na vie nga mona yebaka mpe na yo. Eza problème te eza ndako na biso. Oh. Wana seke tokota biso tu. Oni oyaki na awa. Oyaki na awa okosa. Otika nde lokuta. Naprofite na occasion mosusu il faut ya momika bosololaka bien nga soki eloko na apesa ya mona apesa reproche mo boye olingi okata bamabanga trop bato wana balesaka biso. Omoni so baolibere te na émission boye normal libanga ekota mais ntango ekendana na montage fo tokatakata yango. Sikoyo ya dada okata yango te kaka yanga so na biso ya aza international tokati te. Mika zela na omoni yango na Congo toyeba te est ce que oyebi importance ya technicien? Otya présentatrice internationale do biso toya baloko tozolia na nsima na ye. Kongo eza marke tika biloko wana tozolia nde na nsima na ye. So tosali bongo te iyole ser grâce asepeli nango te malunzi yango alobaki omoni so mpo yeka azowumela naumeli wapi miga nini ongotonga wana eza likambo ya otogo atunanga esopa ye nga linga atunanga te. Okotuna te po alingi tuna wana bazali na Junior Mpoi, Igor Kaki na bafana bazoseka nga mito wana jeri toki basala Junior kutu ye mosusu mpe ye wana ji wana mutu na ngai ye mutu na ngai pena abi ayoka ye mabango abi e miga to akati te ye nazokata yo soko obwaki nga nazokata te. Patrick biso tokei omaka oyoki tokomosama tokomaka retard bainvité bakomaka bongo te. Bona apesa biso bareta nani apesa biso ngai kasi na nzini mokonzi ya reta wana abandi International, vous êtes téléphone. Plus 44. Abosani téléphone. Allô? Oui, bonjour papa. Oui. C'est pas papa eza ngai moko dada international. Oza na kini? Oh, eh, bapesi ono deja adresse na nga. Okomi kokosanga po ani? Elio numéro ebimi 44 déjà. Ah, ozosalela yango awa. Romini. Non, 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 non. Nga naoke mosala sikoyo, naza deja na azobima na nga bacamarade na nga deja toki mosala. Eza impossible tomona na lelo, mais na olinga mpe toya na ndako. Nakamwe kutu nde bapesa adresse na nga. Epa na nga na yambaka bato te parce que naza na leki na nga mobali kuna mwana. Wana seke bato ya sita oyo olongo wana nde bapesa adresse ya ndako. Patrick, tika bacommentaire. Ok, madame papa. Ok, dans ce cas, tindelanga salelanga ata SMS to okomeli nga numéro kasi ozosalela parce que nga moyen nabengo je sais pas. Est ce que nakobenga? Bientôt mpo ozala plateau. Non, te, ah, rappelez nga, rappelez nga frère. C'est bon papa. Ah. Ok. Boyamba nani? Merci. Musicien. Musicien. International bokela musicien. Bokela Nathalie Capital. Nathalie Capital non nazo bokela. Trop ali ko te no. So azako sa émission. Émission de mabanga na mabanga. Obi anga papa. Aya aya lo kashi mamel, yo nga ba kashi mamel. Eh batelela nga mwana. Mama, mama toi na retard, yo toi na mwana. Nazina bino bobota. Rappelera biso ye. Respecta bino bobota. Réalisateur, on rappelait bango wana ko. C'est bon. Ouais. Lelo, on a réalisé que je suis un homme. Epuis naza na capacité mpe ya kobokola mpe oyo abimi na makila na ngai. Quelle joie! Papa Dame. Te ekozala ndoto te parce que ma baserie bibiche toseko camarade na nga ye na domase bazala na zemi babisaka kembe hmm. zemi pasi na ndomona ngo kaka loka bavanti makambo nomona emomomona ngo bouge nayebisa yo yo kutu ozoyokela yango eloko te nga moko mosali yango donk eh, mokeli eh, nde naoyokela yango elengi na motema mwana naomona niveau akozala gate mpo aa na bato ebele kote na mama abino nano kote na nga moko biloko ekoya likambo na kombo nde esika sikoyo tozwa baproblème nga na yo soki akozala mwasi ndoi na yo mais soki aza mobali ye lusolo sokoloba lusolo na okati alobaki mpe mpo ndoi ansi na kopesa mwana ya komele te ansi azala kuta balecomprehension soki mwasi fo azwa komba meta mbinga meta ndenge aza bobeta osola mabe eza meta eza nicole vangu baosola mabe makasi na bibi chignol baosola mabe yango nga alobaki nde eza botosanisa kombo na nga na yo na fati otoyoka fada fada siko kote ya koma mboka koma mboka boyo mobali ye mpo nazwa toujours koma papa luzolo esana ndako te docteur alobaki bien docteur succès docteur succès alobi zemi mwasi asi namelaka masanga te mpona komela te chéri chéri zoloka bise papa bise kaka ozoloka bise omelango awa omelango naboyi okokomisa mwana nga sula ah, tu vas pas prendre banda na baloko ya na terrasse ya mwasi na bato mosusu nde baliaka nga mo mokolo terrasse na liaka eza koma respecta ko mingi ah sikoyo ya sikoyo mamba respecte ah eza lokola lodo na minute oyo aloka mbanda na nga ah ok nde yango nanomona basengi mo boye tu naoya naoya otala nani yo mpo ozoya nakengeli yo mpo okengela oke okosa okende boye okokende na destination nga na banda okende Muscador oyebi oza respect te. Aya mama respect. Oyebi yo respect te. Na respectaka yo oyebi yango. Muscador nayebisi yo clairement ke zemi eza ya yo te eza ya nga. Qu'est-ce qui prouve que eza ya yo? Lelo nini ezolakisa ke zemi eza ya yo? Oza mwasi na nga parce que nazalaka. Lelo ezolakisa ke eza zemi na nga mpo nga nabandaki moto ya liboso. Nga nabandaki moto ya liboso. Essaye. So bandaki moto ya liboso sele. Kasi zemi eza ya ngai. Zemi eza ya nga. Jamais. Zemi eza ya nga. Tika biloko wana. Oyo mambo ya vie. Tala, kosala kosala ba aventure te. Nana kosa mama yoka te. Pardon. Pardon. Na bengi yo. Hein? Bino awa bozotya bazemi. Mama ayebi te boti moto te. Mama bazemi eza. Mama ayebi te. Mama yango. Palasi na ngai. Likambo nini oye kosala? Papa Maswa. Bokende. Bolongwa. Bolongwa. Ngai aza na pokoti awa. Papa Maswa, kende boye. Toka mai. Marie Jeanne, kende boye. Nasilisa yo base. Tika totoke. Donc bino soki bomoni kaka bato bazosolola après boye boye otya matoi na bino. Mama! Ma! Ma Virginie! Likambo ya zemi ezali awa. Mama, mama bametula kifumu awa. Yo jiba nkoko te. Eh, babali kusala discussion. Ebongo yo zemi yango yo mutu te. Ah, yo tika ngai. Eh. Nalinga te so nalali nde nafandi no raisonne makambo na ngai ya kosala na vie donc nazala distrait na donc navandi bozoganga nosa bacalcule na ngai mama te mama okosala nani mama bino likambo sheri nalinga buzoba te mama eza bongo te eza mosador na boli badui mosi bati zemi Baza boli kosala alobi te sikoyo. zemi yango eza yayo Mosikali mosador alobi te eza eza zemi na ngai ngai moto yango na bandaki ye alobi te eza zemi na ngai Eza zemi na Mosador alobi te ngai. eza zemi na yo te Eza zemi na ngai. sika na ye Muscador sikoyo aza kuluba zemi na ye. Boli mpe aza kuluba zemi na ye. Oyo wana eza boye jila naloba na moi eza boye mama Bonli azoloba na Mosador te. Yo ngai eza zemi na ngai. Mosador alobi na Bonli. Eza zemi na yo te. Natuni bango te. Eza zemi ya nani? Mama ayebi makambo ozoloba. Maijani yo kende kuna, yo kende kuna. Nde toye kofunda Bozala bana mbala meke moko wana. botizemi. Nalingaka bozoba. Baza na mosi bajowela bango mibale mosi Donc, moko. mwasi moko Eh, bango nyonso bango mibale, babimaka na ye. Yango bango mibale elomana. Yo kende Bengelanga bango. Boli! Benga bango. Boli! Mbushkado! Mbushkado! Kende kuna. Ntango naza koloba na yo Edwige Lomia azali motu oyo bokoki kosala na ye débat te. Zala, Muscador. Telema. Ngai te Marie Jeanne. Telema awa liboso na nga. Ok. Boli boli ya sawa. Oleka nini? Bana ngai. Mama soki olingi. Nalingi nayoka epa na moko bino. na bandela. Ok. Bino bale bopesi mwasi moko zemi. Mwasi moko bino nyonso tu basete. Koyangama, koyangama. Mamoni bino bolukaka mpe na Marie-Jeanne. Koyangama. Kati olobi ka verité mabe eza wapi? Busa kosalela oyo alobi ke Mon Dieu! Nalingi boexplike ngai koma bino mibale bana nga bopesa mwasi moko zemi. Nalingi nayoka parce que soki mama alobi vraiment nanoka makambo na ye. Tu mama oyo aloba vérité. Eza bongo. À part ye. Mamoni bino Ok, bolukaka explique-toi. Te eza oyo bino bozalaki koloba kuna te. Yo temi na ngai, bon alobi te temi na yo. Yo olobi temi na Eh, ngai. Zela, Yo prouve. tant qu'on loba, Yo ouais, prouve. etala Yo kio na prouve. nini? Etala kio na nini? Ye sika alobi na yo te. Yo mpe prouve. Et puis ye ntango liloba Ah, papa, tika na. Bino mibale. Nalingi oki explication. Luba kasi yo moto apembe banda. Mama ngai nayebi nanga eloko moko te, eloko oza nango te. Oyo bato ozoya na ye. Soki bango zemi. Mais parle. Zemi na ye. Ye mokolo ya zemi. Apekisaki banda kala me tembe tembe. Kosasa ngo bafanti te. Kosasa ngo bafanti te. Loba loba na miso. Kosasa ngo bafanti te. Loba kasi. Loba. Eza ya nani? Loba. Oleke boswana bobunda. Donc, nga mpona loba likambo yo Muscador otina nga loba. Epanza ebeba kaka. Ebeba. Ebeba. Nga nde na boye. Eza nango zemi na ngai. Muscador eza nini yango? Eza nini? Oloba nini? Eloko nini okoloba? Mwasi opesa ye biso ya. Mwasi opesa ye biso abimaka na nga. Na ye oremarke abima mpe na ye bonli. Sikoyo aza na zemi. Zemi eza ya nani? Non, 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 non. Nga mona estati capable nga Eh, non, moko. non, non. Nga moko. Mwasi, mwasi yango nani? Mama totuna motuna eza na eyano te. Non, naza na besoin ya réponse. Mwasi napesaki bino. Bon mama, mama, Mpona zemi. vérité eza que, vérité eza que banda yo olobaka ke mwasi ya Baptiste aza mwasi na biso nyonso. Biso nyonso tu tokoma obima na ye. Oyo aza na zemi, ngai ayebisa ye ngai zemi eza ya ngai. Après lelo Muscador oyo oyebisa nga ke oyo zemi eza ya ye. Ata yo mo mama ezalaka te. Bongo eza ya nani? Et pourtant ngai na bandaki liboso ya Muscador. Comment ko zemi kozala ya Muscador? Biloko bana liboso nde elobi qu'il faut yo nde oza mokolo zemi. Omami oloba. Pardon. Bino bale boza bazoba mpe bakise. Eh mon Dieu. Maloba nao kasi mama tu sais. Maloba na nga. Succès biso Congo. Yo mo mama ye mo aloba. Adam akufi te. Nalobaki yango bien clairement. Nasouhaitaki te. Nakosouhaite te mwana. Non, arrête. Nalobaki soki ki Adams soit nakufi akokufa te parce que c'est mon fils. Na perdant moko ya na bino mais nakoperdre Adams te. Bo Adam sa. Nalobaki soki akufi akobala yo, yo so okufi akobala yo. Enoke akufi na Adams akufi te. To bino bale bozotourne na kati ya mwasi wana. Adams abima na bino so. Adami se moto abimaka na bango te eza Fatuma. Fatuma moto azalaka na bango. Fatuma mwasi na bango azala na ye. Kasi yango nalobi Fatuma akokoma jamais na bango. Eza lokwa bobebisaki bolobolakaki Adams akufa na ndenge ya coutume. To bino so bobima na ye. Oh, mwasi. Mon Dieu. Oyo bakoboma mamoyo. Mama azali mwana mwasi. Mwasi moko akokaka sentiment te. Okonde kobima na bango. Balobi toojwa ojwa ata Balobaki soki akufi me ye akamata bani kokende na bango. Ngai naza kokanisa baza koswanela mwasi moko balingaki azala na libanda. mposa mibali Ah, Fatou. alingi mibali ya pembe. Azali mwana mabe. Akoka sentiment te. Mais je suis civilisé parce que dans mon livre, azo, azo, bapaya, makambo, tout ça fait bien. Na poto blague te na mwana. C'est-à-dire olamuki na ntongo avokende kayu euh, madame euh, alali et puis ozwi mwana oketika ye na école et soki okende osaka na quelque part euh, okende parc quand on a bacongé boye non et aza na droit na ye hein. Donc nakolinga kutu te baaventure na mwana. Ah, bébé, ça va? N'est-ce pas? Je n'ai rien de grave, de spécial, mais moi, ngai, aza oyo nyonso naza na ye, donc tout ce que j'ai, Ah ouais. napesaka mwana. Un bon Et la parent. compte bancaire na nga. Ezwa so nakomi na idée osomba lupango. Nyonso motakaka mwana. Est-ce que ça na numéro ya police? Oh, makambo na bino ye nango suti. Ah ouais, j'ai oublié parce qu'en Europe, tant bazotangisa bango, na directement numéro. Ou une fois obeti mwana abengi La police. la police. Dada, nalingi natuna question moko. Hein? Excuse-moi. Est-ce que oyebaka valeur ya mosala oyo osala? Noyeba nde kaka bato nde babengaka bafatu kandakanda bamoni kandakanda ntango baobengaka baofélicité nga baeme kunku ya sam kunku. Dada, naomona ozali motu monene na poto. C'est-à-dire poto kaka mobimba, c'est-à-dire Europe kaka te, Amérique. Parce qu'à l'époque ezalaki moto azwa CD atie, mais lelo eza su bongo te. Ekomi internet. Omoni biso na poto, omoni neti TV eza bo. Omoni TV oyo. YouTube eza na TV. C'est-à-dire na cliquer kaka nabeti Dada International directement nazwi babiloko no nyonso. Nyonso wana. C'est-à-dire yo ndongo oza boye na poto oza na succès moko oyo bato bazolinga baapproche Dada. Naza na ser moko nayebi tozalaka na bango na Paris wana Mami Nzumba. Parce que en Europe eza na baser oyo oyebi vraiment bazosala bamakambo bazotonga na Mais oui, Kinshasa mais oui. baza na baprojet bazali hein? Baza ebele lokwa bamama Chantal, la grande C'est-à-dire, couturière. Dada, faut oyeba valeur na yo. D'ailleurs bafutaka bino combien na bainternet yango bosalaka wana? Mosala na ngai, cachet na ngai to salaire na ngai eza secret na ngai moko na patron na ngai. Ntango omoni- Donc, na ndenge mabe te. Non, ntango omoni déjà ke naolouer ndako ya boye, parce que c'est pas ma parcelle à moi, nazoloue ndako ya boye, c'est que nazwaka 100 $ te, 200 $ te, soki nazwaka plus parce que natia mpe provision ya mwana yango. Mama Chantal, la grande couturière na Paris, batungenga Dada, est ce que na mosala wana ozo se retrouve na bi mama soki na nde ose retrouve te ndenge natika. Nalobi par rapport à nini? Ça, Tosala baanalyse moko na ba Jenny Mokango mwasi ya pembe. Omoni nde totalaka bino mutu moko ya pamba soki atali so 1 euro oyo, imagine sikoyo banombre de vie wana bato batali yo 10 millions de personnes, mais tu dois être riche Dada, okotambola na mituka. Yo ngai na ndozela briefing nanga ata mutuka nalemi makolo na Dada, bamoto. wana makambo ya mike. Nazobi nanatakazo. Oui. Nana kaka aza moto afasona makambo tomonaka batéâtre totalaka batéâtre na bino parce que biso na poto kaka batéâtre bamaboke baémission et puis Nana Takaza wana aza forte. Biso ye Nana Takaza te mobulu fort. Nzambe azwa lokumu. Je prends le secret. Faut te mettre là-bas na lembi mpe papa. Eh! Ah! Oh, ngona ozwele. Nakolala te. Nalingi mwana na nga moni. On va parler, on va parler. Mwana okomi na baide okota. Baregard nanga ezolobela eloko te. Tika biloko wana mwana sa. Non, moi j'aime l'amour, j'aime la tendresse, j'aime la caresse aussi. Hein? Non. Madame docteur. Va bien? Biso mpe tozali na hôpital. Nasepeli makasi na koya na bino. Mama, oyebi ke nasali na bino ntango molai, nasalaka mosala même fois mpo na bino. Nayebi yango. Batraitement na Yo oza bino nyonso. médecin, oza médecin ya biso famille, tobanda bango lelo te. Depuis kosisa classe toza toujours na yo ti lelo. Donc j'ai confiance yango na ye omitiki epana mpo na ye basuite ya eloko kaka na ngai nayebi so mama mpo na baexamen nyonso tosali concernant ya zemi ya mama mama aza na zemi ya 5 mois mama mais eza na eloko moko ezolekela nga makasi mama par rapport ya baexamen oyo tosali awa yo osengaki ya adn tosala mpo na mama mais na baexamen tosali na remarke eloko moko très bizarre. Donc c'est pas vrai. Mama yo oyebi nde nasalelaka bino mosala makambo nyonso nasalaka ezalaka normal nayebi bagroupe na bino nyonso donc soki nayebi so likambo oyo ndimela ngai zemi oyo mama aza nango eza ya bino te. Ah, mon Dieu donc na ndenge osalaki test ya ADN otali makila bana nga ata moko te natali na makila na famille nanga makila eza te na famille na bino. Eh, Fatou. Fatou nini osala ngai? Fatou osali nga boye mpo nini? Donc zemo eza nango eza eza ta ya mwana nga moko te. Non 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 Fatou toyokanaki boye te. Mais c'est grave docteur, c'est grave. Hein? Eh nini? Mpo nini osala nga boye? Hein? Nalobi telema. Eza biloko ya docteur na yo kobeta yo kobebisa baba. Docteur pardon. Docteur pardon. Nazala mobali mosusu te mpo abala mama. Eh, Nzambe. Examen na ye bien mama. Mon Dieu. Ah, mobali mosusu. Nzambe na ngai, oyo likambo nini? Mama naosenga bino pardon bokosola libanda mpo bamaladi baza awa bokoderange bango mama. Merci docteur. Telema, telema, telema toke libanda. Fatou telema na malembe. Yaka. Nabi landa nga na malembe au bureau ya docteur. Nazoloba na nani? Mais yaka ko. Yaka bima noki libanda oza bureau ya docteur. Eh, mon Dieu. Je crois que tu commences à perdre la Parce qu'à l'Europe, c'est toujours comme ça, pareil. On se wesh wesh, il y a de blédards, il y a du wesh wesh. Parce que tu vois même, Gare du Nord, Gare du Nord, il y a de wesh là, il y a de blédards. Donc le blédard, et ça, bateau, bah, bah, yakoya, bah, Outa, bah, qui ça, ça, bah, yakoya. Mais bah, wesh wesh, bah, ça, bateau, bah, botama, la poto. Donc là, je suis blédard, mais je peux dire aussi que je suis wesh wesh parce que mon i, et, et, mais franchement, au moins, bato bayak mingi, ba oumeli pe na poto, ba koma wesh. Johnny Mokango, moi c'est Pembe, aza wesh wesh. Et 2 minutes, plus que wesh même. Charlie Malula. Ah, donc c'est ça quoi. Ouais, donc chérie, au moins, il est là, tout sur la nayo. En tout cas, vraiment, je ne savais même pas que vous allez organiser. Parce que moni na poto tout le monde a bato musuka na ndenge wana. OK, bon ko sara biso hein. Non, en fait, moi musala biso. Ah ouais. Bato ba mona biso ba ba tweet, tango mona na télé, a ota ba émission na ngana. Dada international. Non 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 non, ngana za bongo te. Moi je suis organisée. Na oboko la leki nga, na oboko la moi. Là c'est bien parce que ils ont la bato belé ba mona rameno ka bandumba parce que bino moko pe bebisa pe musala ngo. Na ndenge. Tout le monde a miso batikala ka mutakala, excusez-moi. En pleine émission. Mais non, tant que tu oza moitié nu. Donc c'est-à-dire là tu le moment poussé devant, il y a bato présenter émission. Au moins on a ba commentaire tout ça la raté. Parce que biso na poto distraction ezali internet hein. Yango na lingaka yo. Mais loko salinga dada. Mais non. Bébé, envoie-moi 100 $, 200 €. Croyons que bozo souffrir. Profite que c'est ça. Est-ce que tu as un passe? Non. Casse. Excuse-moi, dans le besoin qui mendiant par rapport à Bato Mousse qui est tout Belé. Mais j'ai un grand frère, Zadi Singuta na Toulouse, abi nanga foko sungaka bango mingi parce que baba ndeko na biso. Mais comment na yo oza organisé et na koti na ndako na yo na moni propriété, na moni biloko ya ndako ezali, na moni façon oza ko vivre et puis na moni comment que ozali responsable. Et par là chérie, demande-moi quoi? Oyebi omoni ça c'est ça la réalité comme osenga lelo mpe jika ye s'investir na mboka na ye oleya kosala ba gaspillage inutile et nazwi bambongo nazobebisa yango non natimbela. Ah, natimbela Europe e René Kabasele de Bruxelles. Tongi mo eloko no ntango okomela. Rappelez nga, nayoki garçon bela mikate. Mais non, mais c'est mais non, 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 mais en Europe pas comme ça. Mais toi tu peux pas crier devant le gens parce que c'est tapage, non-t-il? Et ce tapage. Mikate, mikate, mikate. Comment mutu mikate? Ah mais non, c'est du n'importe quoi. Mais ça c'est du n'importe quoi. Chérie, et au monde on a ma la victoire, Mariano Ngunza Makala, les restés, c'est quoi ça? Mais c'est du n'importe quoi. Chérie, nalingi na propose oyo eloko moko. Dada, s'il te plaît. Nayebi ke okosepela nango parce que ondima te ke ngambo na koloba na yo. Là je sais. Na Europe ezalaka boye. Mona mondele azokarise ye mwasi na ye ojeni mokanga aloba so ayeki nini ezalaka boye. Mais problème nange eza boye. C'est vrai, naza na flat. Chérie, omoni te ke mbongo oyo nafuti ya baséjour, heureusement j'étais prudent. Ole nafuta un mois mbala moko e nga nafuti 7 jours nanu. Ok, nayebaki te surprise nini eza. Eza que mbongo wana oyo nakofuta, nde nazofuta par jour 60 $. Na préféré tozala na mbongo wana e permettre biso na makambo mosusu. Nga nalongwa na nga wana, naya kovanda na nga na ndako, mpo namoni ndako eza na condition ya bien e toilette ya bien, chambre ya kitoko, douche ya bien. Donc na préféré na consommer kaka 2 jours etikali wana, comme ça nakovanda. C'est une très bonne idée ozwaki, mais malheureusement que ndako na nga eza mpona nga, mwana na nga, naleki na nga. Donc je ne peux pas tolérer nayambaka mibali na kati ya ndako to nayamba yo pour que lobi okende, je ne sais pas, bavie mosusu omenaka na poto. Dada, écoute. Mosusu obosana ngai, toyebi te, parce que vie eza na baréalité ebele. Ndako na ngai mpona éducation mwana nga Dada. mpe respect oyo Patrik apesaka nga, nakolinga kutu te. Mais naza papa pa na ye. Nayebi te, oza papa. Toi tu me prends pour qui? Oswanga nani, dada? Nakolongolo te, papa. Nga mwana poto, nalobi natika kutu flat na bi na ye, navanda pa na yo. Dada, ozebisanga ke esimba te. Te, c'est mieux fandaka na place nayaka na Chérie, écoute-moi, même si ozo comprendre ngo autrement, nalobi na sens que koéviter badépense, mbongo wana ekoservir biso mibale na makambo ebele pendant baséjour. Namonanga ngo eza dépense te, normal. Yo tofuta flat ya 60 $, bato kutu bauta poto bafanda na baladi mabila, mafanda baflat ya 100 $. Ye mo kutu alinga abanda otonga singa bi dada nao dépense mingi. Dada, est-ce que ebike naza mwana poto? Chérie, je t'aime beaucoup. Non, chérie, tu Non, m'aimes non, plus. non, du tout. Non, Je tu m'aimes parle pas. pas beaucoup, je Écoute-moi. t'aime beaucoup. Intérêt na yo eza nini? Obo interdise nga na vanda pa na yo. Par rapport à l'éducation mwana nga, respect Patrik apesaka. Oyebi éducation oyo eza na Europe? Papa, ekeseni te, bango Dada, nyonso baa non, c'est que oza na baprofit na yo, Ya mibali ndenge na yo bayaka ebele, Eh, e bayaka na wana ndako. nini? Non, na ndenge mabe te, quand même nga mobali oyo ya yo, ya lokola yo mwasi na nga, olobi na nga non, naya kovanda na flat pendant bajour oza e nga na boyi. Tu veux Oui, créer des problèmes. Non, idée ça bien, Créer problème mais eza na. attention, mais dada, ça n'existe pas. Et Ça nga n'existe pas comment? Yo ti ute poto yo fanda na ndako na nga oyo nafuta mpona mwana. Mais tu es ma femme. Non, nga nafuta mbongo ndako wana Tobalani te. wapi? Tobalani wapi? Da tosali makambo nyonso basala na mariage. Ça devient tricolore dans ma tête. Ça okoki epesa mpe dot déjà ya famille na yo. Ah, tosa no mikolo ntango oyaki na projet na yo, obenganga ku déjà la Toi, tu te comportes comme ça? Mais oui, nga alinga nanga te. So oyaka na projet nango na ndako nanga, nalingi te mpona mwana nga, nalingi te, nalingi te. Nasouffra mingi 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 mpona mwana nga, naluka mbongo mpona mwana nga, naleki nanga. Donc je ne peux pas tolérer mobali moko ya na ayo fanda ndako na mwana. Toke papa, toke ngena na. Je suis désolé, je suis désolé, mais franchement, je te dis. Na mbongo te, mbongo esini. Dada, ça c'est quoi ça? Oloba nga naza na mbongo te. Okatani nde. Non, billet on a futaki yango, tofuteli nga yango. E baséjour na nga ezodépendre na yo. Olobi na nga mabe, hein. Tu as manqué de moi, mais non, ne me touche pas. Dada. Ah, Dada, namoni valeur nango ozoyeba yango te mpona aza na Kisasa. Dada, nafuta facture ya courant e nafuti facture ya mai, nafuti gaz et je paye assistance sociale, je paye tout, tout, tout. Moi aussi, j'ai loué cette maison, ce n'est pas ma parcelle à moi. Ok, merci. Mana tredi na trevin. Totikali mwa moke malamu yaya. Ndeko no mpe auti okota sikoyo awa aye kotala biso. Eh, siko alo alo oyo azalaki na kredi moke sile elengo eh. Yaya boni bongo biloko yango omemeli bato oyo oh, nini oyeli nga bilamba na kala olataka te mama tika no bilamba na ngai bilamba na yo ozokende otongisa ozonga yango na ndenge wana koloba na nga te yebisa ngai nanu ozongeli awa na likambo nini mobali ya voyage to akufi lisusu po awa place na yo ezalaka lisusu te ndenge okenda wana biso tobosani yo nzambe asalaki grâce ntango mobali na yo akufi bango moko balobi barekipere yo kaka oh. nini eh. ozolela ah, eh. moseka eh? ah. moseka eloko nini yango azolela wana oye boyebisa baboti soki likambo nakende koyindisa kuna mbala moko tofanda baleta yebisa ngai qu'est-ce qui se passe papa botikala nano nafanda nayoka bien te s'il y a quelque chose explique-moi je suis ton père mama na yo oyo ye ayebi eza kaka makelele kolobaloba mais kokalme situation elle connaît rien papa na oye moto akoconnaître nyonso asilisi yango te mpo ani omoi biloko mosusu mpe ayo mpena ta ata mwana ye na ndenge akimia ye azolela boye te kasi kanga ye mai na miso ebima te kanga ye mai na miso ebima te me tape sur la tête alongba boye tu me tapes sur la tête kokotisa saki oyo te ngai nazozwa ye nazokende kozongisa ye na libala kaka na ndenge azolela boye eh, nga mona okenda na kuna nake kotuna mwana na nga azotikala na ndenge soki basangeli oyebisi ngai mai etie na nzoto na makilo oyebisi nga moko nakendele bango kuna Moseka, j'ai dit, toi tu vas pas partir là-bas parce que toi tu es semeur de désordre. Nalonaka nini? Yo. Nga si nalona désordre nelanga nini? Ligbeme tia moto no? Semeur de désordre. Tika mwana, tika mwana. Mama, yebisa ngai nini basali yo nini? Nga tata na yo nazala na bomoi, je suis là. Basali yo nini? Sikoyo koloba te mwana ngai ngai nalingi nayoka yo oloba sikoyo tokotisa na ndako meboya te yo moko tozoyeba te nani yango lisusu akufi nalobaki na kolela lisusu te okoki kotika ngai na mwana tosolola yo longba yango etie nini yango eloko nyonso nazosala ti mabe natoluka na kosole etie nini yango eh, soki mpe natie mabe bolongo linganga na ndako yango na buku yango na nabota yo nasala yo na eloko moko oyo jamais mobali akoki koloba aboyi yo oloba yo moko oboya mobali fatu yo moko oboya mobali jamais mobali akozwa courage wana alobake naboyi yo loba yo nde oboya sikoyo mobali oyo baboyi yo olambaki biloko mungu elekaki osukolaki baketi ya mobali bien te ozikisi chemise na ye ntango bandaki koefase eloko nini emanke na libala ah. soki moto aboyi nde koloba otiki mpe nano ye nano tofandi nano mpe niet abi nzoto ezosala bien tofandi niet omilobaka be yo moko be yo moko otyo bato na fate otyo monologe ye azoloba eloko te fanda no nie Ah, eloko nini yango bobondelaka mpe fatu yango likambo yango nini baye babota te bazalaka na bomoi te nabota bango mibale soki amoni alingi amiboma na ye amibomi yokanisi ya mobali wana ya mobali azala na eloko nini ya malonga akoyela yo awa soki zemi nde akosente te baye kotika yo soki ozwa liputa maputa oyo olati bilamba oyo maputa ozwi awa soki libala oyo batiste avalorizaki mwana oyo te olingaki kaka bapesa adresse epai ya bafille wana ya boye nde eloko olingaki ah, tozoluka adresse epai ya bafille wana ya boye nde eloko yo olukaki mwana asamba na kati naza papa na yo comme nazotuna yo ozolinga te nakobimisa yo na basaki oyo ozonga kuna esalaka mpasi na motema mais oza toujours mwana ngai adams nayebi ke nasalaki bozoba la fille la fille la m'a déçu mon fils nandimaki te. Azotambwisa na kati ya balokuta. Na respectaki makambo ya coutume. Okoko kaka okontinue na mwasi ya Batista ya na yo, na respectaki yango. Nako jamais ko négliger bakoko. Na respectaki mama bokoko. Nandimaki ta bokoko yango eloko bafuti ngai. Non, non, sango esu te, mon fils. Nalandaki buzoba bokoko. Non. Nandimaki yango. Mais ta place ekotisi ngai. Dams mwana ngai. Mon fils. Mon fils, pardon. Accepte ata pardon nga mama. Ah. Maman. Mon Dieu. Je suis désolé. Je m'attendais pas à ce que oko bimisa ba makambo obimisi lelo. Na esika olela, fallait nga nde nalela na esika na yo. Maman, tu m'as détruit. Non, mon fils. Tu nous as détruit. Mpo na kolanda kibokoko na yo ekomi okomisa ngo lokola bonzambe na yo. Où en sommes-nous lelo? Mais maman, tu, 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 tu prends le devant ya koloba na ngai pardon. Pardon ya nini ozosenga ngai mama? Na nyonso osali na ba vie na biso. Nga naza moto malamu na, na vie ya lelo. Donc liwa ya, ya yaya so tolandeli yango na badenga ba verité ya kibokoko ndenge okomisaka lokola bonzambe na yo. Donc liwa ya yaya eza impliqué na, ba, na, na, na bokoko na bino. Bolingaki yaya kufa comme ça kibokoko na bino ezwa esika, c'est ça. Mais maman, je suis désolé. Maman, tu... Non, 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 maman, ozo continuer koloba ngo. Tu me demandes pardon, maman. Soki tobandaki kotosa yo etant que maman maloba na yo, ezalaki mpona bokoko te, par respect. Mama akoti biso alobi tokoyoka. Mais bato banda koyoka te parce que obandaki koloba bokoko elobi non. Comprendre yango lelo maman. Maman, lelo osimplike na bokoko, oke voir meme kobebisa fiançailles na ngai na innocente ya bato meta lelo akoma wapi, vie na ye ekoma wapi, nyonso oyo ngai nazalaki mpo na ye, vie ya mwana bato ya mwasi ekoma ndeni? Est-ce que oyeba yango lisusu? Mama mabe innocente ya bato mama lelo ozofuta mama fale ngai naya na mabe nasalaki mwana aye kose mama je suis désolé mama, je suis désolé, je suis désolé. Maintenant mama, ntango ngai ozosenga pardon, meta sikoyo, meta sikoyo vi na ye eza wapi? Est ce que pardon ozosenga ngo okosenga meta pardon? Mama, tokozwa ye wapi? Tokozwa ye wapi? Ata na besoin ya pardon na yo, ondima yango. Mon Dieu, pourquoi j'ai fait ça? Vie ya bandeko na ngai otiango wapi? Tala vie ya, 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 ya muscador ndenge ekoma, tala vie ya broli ndenge ekoma, tala vie na ngai. Naseptaki makambo bokoko, mais lelo nalapi. Lelo ozoloba na ngai mwana mwasi wana atambusi yo na lokuta. Une sage femme bâtit sa maison, nous sommes tes enfants maman. Maman, comment kosundula biso ntina eta oyo maman? Et puis tu, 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 tu nous dis lelo ke batambusi kaka na lokuta maman. Une sage femme, je te considère comme une sage femme, la meilleure du monde, maman. Tika bino nde papa bino atika bino, ondima perdre ngai. Pardon, fils. Mwana ngai, Maman, tu me promets kokolukela nga meta? Oui. Nakosala. Et puis bana lelo libre, bana ngai bosa bachoix na bino. Naolakisa oke naza mama ya malamu, naolakisa bino bana lelo ke na change, naolala esu nakamona te fils, naolakisa nakoma exemplaire, naokokisa baposa na bino mpe naotika bino liberté, naoza lisusu na kati ya esclavage. Mon Dieu. Ah. Pardon, pardon. Zala libre. Fais tout ce que tu veux. Sala choix na yo. Mon fils, continue. C'est bon? Fils. Nakozala mama ya liboso bakotela journal ya kati mwana na mike mike ndenge bakataki mwana mwasi oyo na aide nabi bima kende soni yango esi eleki bima nalobi bima soni eleki bima lokwa nasala kindumba yango na kati na ndako na nabi fatu bima kende natiaka na ndako bimiso na libanda nazoka naso fatu bima ozonyatela ngo toke toke tika kasiko tika ko babengana yo okende esika mobali oyo apesi yo zemi kende yo moko topesa yango sanga nyama lombawa oseya soki ozosimbele okabola mokumbana na ye tikela biloko na yo tokei leka leka nzela leka na bino okende leka awa te fatu awa te mwana mwasi ayebaka mobali nini abandi na ye ye nde kolo tie ntango okomi na zemi okoma olata elamba ezo obombaka mwa eloko yango te ntango ozalaki na zemi te awa yo wana na ntongo omati boye kola omati bozongi boye fatu ozoyeba mobali oyo atie zemi te butu yango obimaki na bango boye na butu moko obimaki na bango boye lipango na bato mpe te oyebi ma mami ntango abimaka mpo na porte na ye na lipango na bato te okei bato balingi na bango yo lisusu te kende na yo dayere nga kutu soki batuni nga nabota na nga mpe mwana moko ya mobali nakota ko ata te nakutaka lopango obanda olinga koyela biso ata mobali moko aya na motuka boye etula moko boye mobali amoni azolenga lobi mwasi olandanga be na nsima olandanga na makambo te nga nakolaki boye te nga tata notuna tata no lolenge nga nakolaki nga azalaki mwasi oyo nazoningisa mokili yo oningisaki mokili te ngai nde na nzoto na ye basha yo oyebi te kokende kotika mwasi batie zemi boye eza makambo ya kala lelo ekoma soki batie yo zemi yo moko okei komitika epa mobali teka boye nyama yo mwana nani mwana no otyeli bango bato batala bayebi te na mosika na ndenge nini Kazunga. Meta. Yo oza mwasi na ngai. Meta. Kazunga, ngai tina otika na Congo bino bosepela vraiment. Ezala sone ebandaka ozwi mpe telefone otie na mode vibraire ata yo moko. Mais yamba te. Jérémie Luyeye aza na Paris. Bosololaka te. Masa mpo na passeport nga fona lobondela bino mpo na passeport kaka passeport kaka. Meta. Ah nayamba nanga telefone no koyamba telefone na nga te ezongisa telefone nanga na chambre esika ezalaki na tindi oyamba telefone na nga te nazo rappeler pardon nini yango kaluji azwi telefone nino akangi na osoneri omoni ezo vibre depuis banda kovibre na chambre nayebi pe te nimero ngo ekomaka inconnu ayamba te mpo nga mona bokoyamba nga mona mona ebapele obandaka allo ozopesa oyamba telefone ya motu vraiment oh marie boni walokuta Eh. Selibe Kwe. Adams. Ah? Adams. oloba no na oyoka oyo tozala na kaluji na meta ye nde aboyamba telefone malema te bulida konga merko na ye mweni nini eh, elongo efato ekomi nde meta te meta asu mwasi no te wi nalobi yango mpe eza kintu no te kintu no eza, eza fatu eh, ka nde nalobi adams toa na posa na yo te continue libala na yo bolingo malamu na fatu na yo aa na posa na yo te oh. awi ah oh, naoloba mpo nga naoloba yo mpe ka meta oyebisa yo bof corrompre ngai corrompre ngai corrompre nga seki yo to na posa na yo sute pardon so okufa to entera yo omeka nde bino bokunda ya na bino nde biso mpe tokunda yo na bolingo wi naoloba mpo to bokute na meta boye aa na ntina na yo te oh. wi e sia oh. ye moko moto ngo obomela libala laki fo mobali nabengi omoni mare na ye omoni mare na ye les linges sales se lave en famille les linges sales se lave en famille alors obenga ya banda kala abenga nga banda kala tosola na ye mpe kuta explika nga problème nyonso nde sekasa ndeni babengana mwasi wana boye tozongana na ye nalingaka nde esuki koyamba ye tata abengi natalaka kabu namonaka Emeta opo mwa mabe. Franchement, so oyebisa nga ke non Adam sakoma obondela yo, a expliquer déjà que babengana Fatou, azwa so bazemo olobi ene ezali ya bango te, bengana ya madame Na Oui, obimisi nga mabe. Biso yango namoni ekuma na kutu nayebisa na nga bino te, efandi na nga moko nabeki nga na Adams tozonga na biso. Eza bongo te meta. Omonde eza na logique, Adam sipa alinga ye fille wana te. Donc baimposaki ye na famille. Mama bango moto imposaki ye alinga Fatou. E yo oza bolingo Adams, Adams alingaka yo mpo olingaka Adams. Fatou azali lokola obstacle ya bolingo na bino na Adams. Tati Blandi. Tokokangela ekanda ntina suka. Tati Blandi. Bino baba mikolo oyo navai na bino trop. Regrete kutu aya omonaka mabe pa. Nafalaka bino eloko moko. Omoni omoni papa Wemba. Soki ayebaka ke nzembo wana yango moto eboma ye, alinga ayemba yango te. Nalobi kaka bongo, eza important. Raisonner. Oyo mokolo raisonner, mais kaka Gladys? réfléchir. Gladys? Adam sa mobali na yo. Nini? Eh, Nino? Nzala? Lobaka lika mutu na aza na kati donc moyen même pas nakotiaka enfant soki na bimi te kapa eza te nabimaki. Mama minene ekomeli nga ndeko na yo Ange, nde ozomona nga boye. Nino? Ya tofanda tosolola Ange, naka fatu oyo ya camarade na yo boya moninga Ange, otika nga lokola naza na camarade te. Natika yo yebi bien so mobali na ngai ye nakomaka donc po prisonnier kutu bien. Ange, oyo camarade na kaka moko. Naboyi te Fatu, naboyi te. Peut-être omoni ndenge aza na aye pour 6 mois nde naza boye prison kutu ko bien epuis sho eza te narespectaka ye, alingaka ye, ye moto afandisaka nga donc naa na eloko kosala te, nayebi koza kaka mana tomonana kaka. Omonana na yo na esika okende te Ange. Fatu, kokende te c'est-à-dire? Na ndako kuna mama abengana nga, nga libala ekufa te. Libala ya sieste? Tika na mama ba sieste na yaya. Kasi te. Yoka na nga na explique yo ndeko na nga mpe yo koyebela ngai. Eh, loba. Kaka ezalaka na Batiste. Batiste akufi nakomi na naleki na ye. Nani? Adams. Na Adams. Eh. Après susu. Opekisa nga. Na na. Fo bakisaka ke opekisa nga. Nakomi su na boli. Après boli Eh. nde ya suka mwana bango na suka. Siko nde eza boye. Eza ya zemi. Ah? Zemi yango nde tosalisi examen banini. Eza yango ya bango te. Ange naoyeba te nga moko nafandi naosala examen. Baloba mama moto ayebaka mokolo mwana papa ya mwana me okokamwisa nga fatu soki yo lelo ozolela fatu yo ose retrouve na moplaseli oyo papa oyebana te fatu yo osali ba inceste na kati ya famille moko obimi na bato nyonso ya kati ya famille wana ma chere eza normal te yo mama na bango te poto nga na pekisa oyo na eske kamara na nga oyo te luka parmi bango mobali moko mpesa zemi mobali na nga alobaki soki nga yoka nga na okobomba omena sa siko na plate ndako ezala ya ngai nde eza ya bato mobali na nga aloba ya soit jamais wana ye soit yo epuis na présence na ye aloba yango bien ke alingi na nga te soit naotosa mobali na nga ou bien naotosa camarade nyonso oyebisaka sala choix ntango asalisaka choix na miso na yo nasalaka choix na kolaa mobali na nga sola minico ndenge aza awa ku nde totelemi boye yaka tosololaka tokendaka boye soki abimi awa okreele ngai nga na place ya otya okufa na na place te okenga akola peso 500 francs na na nga na eloko te.